Bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la championne en pleine nature. Vraiment, la vôtre, la championne, autrement dit, Likina Donné Kanda, on a été là, qui m'a fombé. Un grand coucou à Baboni, on a gagné, on sait ce que vous allez vraiment dans la ligne Binoumingi. Merci pour le soutien, merci pour l'encouragement, merci pour la remarque, merci vraiment parce que. Bozo pese pa masolo na bino et merci pour na nyonso. Un grand coucou aussi à ma grande famille partout dans le monde de Sika Bozali. Na pese bino ba mbote et belé. Mbote vraiment et pa ya fils nangaï Alain Lokoto en direct ya Afrique du Sud. Ya benga nga tata moi si ya jeune. Moussous na bengi maman Elisabeth ya ya baleki en direct de Canada. Donc tata moi si na ya jeune yeyo. Vraiment, la lingi bino mingi un grand coco aussi. N'a pas sponsor officiel. Y a des kina TV. Et si ka bozali bomi yebi. Y a bino babiso yangwana. Mes respects. Ba konja dikina TV nde bino. Vraiment, li solo y a lelo ezali. Ke lokuta ya mwasi. Titre li solo y a lelo ezali. Lokuta ya mwasi. Lokuta ya mwasi. Nde ke mwasi a lobi. Mama nangai. Mama beta li solo nangai. Lokuta ya mwasi. Nde nini. Basi bazo mettre baninga na bango na erreur ndenge nini biso basi tozo kosa baninga basi pona kosala kaka likambo moko boy na bia yana ndenge nini beta lisolo batoto ya Congo bayoka beta la biso lisolo au juste ezali nini abia ya nafanda kina mobali na ngai papa bana na ngai toboti bana mibale na Angola na mboka ya Kabinda précisément tofanda na mobali na ngai zalaka na ye kingila kingile la kisi changer a changeaka mbongo a changera mongo donc to zalana na biso na ba to zana bozu penza ya makasite mais nzamba zo sunga biso malembe malembe puis to zalaki ba jeune ngai à l'époque nazalaki na 24 ans sina botaki bana na nga mibale et mobali na nga zalaki na 33 ans donc to zalaki ba jeune to zalaki na venir nyoso liboso na biso to fandaka abia ya eko sala ke kandenge za la kamboka mopaya na eko kutana na fimoko ya quartier na biso abina za mwana lingwala donc ezate ke tofanda ki balamala moko mete me azaka mwana ba secteur alobi tant to andiko kutana to kutani kana wenze po esika bango banda ofanda fiwa pesili solo andai ofanda zale juste tout près kana wenze tout près na wenze bibi salobi fio apesi li solo to surnomé bibish bibisha lobi ye bande kufanda tupwe ya wenze na Angola na précisément na Kabinda et sala bakutana na camarade na ye na wenze ande nini bien boy boy tout ba solo ndenge entel eza boy bibi no moko na mboka mupaya suse boy bana ki depuis na kishasa tabozala ki mosika msike koma kapinda li sukole poka parce que boy suko mona na mboka mupaya. Et bande ko sala de sorte que camarade ya bibiche à chaque fois ndeko ya wenze. Et bande ko sala ke aya kokuta moninga. Moninga sikoyo azalaki na pendant na position ya malamu ti. Andeko fana na ndaku ya coucher dormir. Coucher dormir cela veut dire donc studio boyo kotika makambu nyoso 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 wana na kati. Bongo. Et puis yaya wana fi wana azalaki yaya par rapport ya bibiche. Azalaki yaya par rapport ya bibiche. Fi wana koma ko s'arranger à chaque fois que zo ya wenze fo mib abonga mapenza abonga ma
abongama aye penza donc alati abongisi nzoto bien aye alati ale abetelaka mde kona biso bibish ba masolo moko e bani ko sala kende ko bibisha kota complexe ya mobali nae complexe ya ndako nae complexe ya makamnyos omona fi wana mwana quartier ba bibisha yele mso na 5000 kwanza 5000 kwanza eza na ba neti valeur ya ba $15 si je me trompe pas $15 par rapport à Angola, Angolais a vraiment vie sociale et ça va. Bilan à collier a moyenne zéro. Donc, il monte sur un net na 5000 kwanza de poids sala ouenzi. A osala ouenzi bien. A ko somba fumboa. A sombi misa au kaka. A sombi nguba. A sombi ngombe. A sombi pe attaque poisson. A ko osala trois plats différents na 5000 kwanza. Pourquoi? Parce que il a moins bongo. Ya ça va. Par rapport à Moninga, mobile n'a d'autre ba 800 kwanza, ba 500, ce qui est belé 1000 kwanza. Mais ndeko la biso bibisha za laki mwasi kitoko azalaki mwasi kitoko azalaki musonge donc musonge soko tali nzoto lokwa kati milambo tali penda mwaso lobike te nzambe penda zwa kitana ye ya kosala nini ya kokela mwana musonge tali penda nzoto azalaki abia azalaki mulai pembe mbinga alubi par rapport ya camarade na ngai mama kokosa te penda nzambe penda kelanga ye nazalaki mwasi kitoko penda na nyonso ta ya bien kitoko ne longi makam nyonso sikoyo ye ya wana kata kumeka chaque fois soka ye wenze fois la kisangai ndeke mobali na pesa ki ye mbongo mobali na saleli ye boye mobali na saleli ye boye femme main elle main na solo ba surtout na ba jeune na biso yo za peut-être na 20 à 25 ans obali oyebi na noté des fois biso basi to saka lokuta no kuta ko sakana te ye moka salima kelemba na kili kili akoti li kelemba fideli akoti ya kati miguel akoti ya madame mulenda kuna tanga sangisi yango asomi sombeli mo eloko na o mobali nanga sombeli nga mutuka ya ya ata mobali ya sombeli mutuki za ya ye siko yo mobali za maboko makaka osani osa eloko te pourquoi ce que faut mi boma o banda siko ko memane ti ba dispute na ndako pourquoi parce que yo ka kike mobali ya ntela selela ke boy moi ça ça na lokuta lokuta moko ko sakana te akoke ndo pêcher se yo sans filet o moni ba mbiso nga na kanya yango sans filet yo pese ko kei o ke ndo ko pêcher o ko zwa o ke ndo bo deux jours atambisi moko te sans filet mwana o bibisha lobi lobi mama na kome ko kota complexe a chaque fois bande ko ya bande ko bunga mapenza yo mosi kitoko o ko fanda ni bala pasi boete yo mosi kitoko abitala kaka donc na moya ngula na mwa kikuku na ngai donc ceux qui a fandi na kati mona 30 minutes ebe et to fanda mso libanda e mulunge e mulunge e mulunge panda se tan la kaka yenda yake pa na ngai soka ye wenzo loka no fanda pembe na wenzo ifa ya ko la tsanga bozu na ye donc mama na ngala champion na koma ki mal à l'aise na koma ko swani sa mobali na ngai liboso ta ndo pesa ngai mbongo ane bande ko zelo ko na ndo zango avec plaisir depuis fi wana kota ki na vi na ngai e koma soki mobali azo tika ba mbongo na mikie mikie mesana ko tika na ko swani sa ye na bandi kuluba na ba mbongo na ko sana ngo nini ba nyinga penza ba beta li baku na ze, na zelo na chiffon ngana ko beta li baku na, na libende Ese nga penda na za mwasa ba 500 kwanza. Na za mwasa ba 800 kwanza. Na baluka wenze mobimba. Po na sala nini. Na luka ilo nina kusomba. Na kukipete mkolo msusu. Po pesi nga pe mbongo boy. Na sali pe bashande ba nyinga nyoso basi. Bazo viva na bamboka. Oy. Di ya kamaradi na ye. Ndeko mwasa komi komplekse. Ndeko mwasa komi mutema moto. Ndeko mwasa komi komona ndako na ye kikuku na ezo simba lisusu te. Akomi komona mbongo mobala ndako pesi ezo simba lisusu te. Mama. Tolo ba penda ne paye. Biso ba oto boti bana mibali yo vraiment olongwe na famille na yo kapo moninga na yo mwana aya kozwa charge na yo pandan moninga za ko bunda pona ko changer ba mbo pandan mobala moninga zo bunda po akende ko changer ba mbo akende changer mbo aya kane fils ke na 800 bente na 500 kwanza yo bande ko sala nini yo bande ko sala nini ata mai ata nini obande kote kate po yo bana ko zane fils kata mwa deso baksa na 800 mobali sala 1000 odi charge nyu so to tikeli mwana bak e puis ta gazo pesa ombo mwana so ko ka susu te ko memu ke pourquoi parce que yo lingo vivre non wane sa ba mentalite atango ya ba kokombolo ba mentalite ba kokombolo wana kokombola za koko na biso oya boti ba mama boti ba oncle boti wana ba mentalité ba koko na biso wana ke mobali fa sala mobali fa pesa na 21e siècle te moi ça lobi
Bibi salobi donc ngana mobali nange komaka ka kitamata kitamata kitamata. Fi wana ya quartier na biso kuna lingwala soki azoya la championne ande ko bongama. A obonga mapenza le msu aya ko kuta ona position moko boy malam te me ye penza ye liyo. Abi mwa ezate. Hein, akono ba eh o banzoto ya basa bakondi. Banzoto ba basa bakondi. Hein? Baraso ba miando et tout la kate bande ko baraso ya bamba madame mulenda o. Hein? O baraso yo mibali soki penda munu boza ko lenga yo. Onyo ko mapambo ya ko nzulu kati titi pri o sele loko te na vie likolo mobali ya possible. Abi o yebitele msu bote no esa richesse na yo. Abi ya wana komi ko koti sanga baboule. Ako yale msusu moni, omoni cheneto, mobali na ngande mtasombaki. Omoni local toyo, eza chaise nda sombaki. Omoni blouse na lati, mobali na ngande mtasombaki. Nde na zabwe, soki ba oteka kai loko na isi mobali na ngaka kuloba zwa. Famima! Fais attention! Na li solo moninga ya kato atu moma mobali na ngaka sele la kinga boya zung, sele la kinga boya keba ya ya. E koti awe bimi awa, ebe tso li bakute, eza mobali na ye. Ya yo soka sama boko goril o sani soka ta ui longsion pa kula kapo maboko ngi komata mwa sembe pe banda ko pesa yo mais faut faire attention parce que basi bazaka na lokuta mingi akoye soka yo mobali nga sala ya kinga bo nzoka mobali abatute ye moka zo boma nzoto na makelemba e dikelemba France azali dikelemba Fidelina azali o ya madame ulenda kuna zanga te sana kata mutu ya kati Miguel kuna ye mo 5 mitu tanga sangisi yango pesi ku circuit asale loko moka mnelo ka o mobali nga Bibi salobi yaya, na komi konyo kwa ma. Na komi konyo kwa ma, moralement, na koti si complexe, ya infériorité, si je crois. Hein? Donc, ya komi komo na mokie, par rapport ya yaya wana kartie. Abi yaya wana pe tanga ndeko ya. La championne, tanga zo ya ibi kaya okutanga, donc a zo bonga manandenge nyonsu. Mokolo mo wa yelanga di solo, non. Bibi kamarade ya mobali nanga kundenga zawana azolika mwasi ya Zairens ne ba kongole ba benga ka Zairens biki no basa ba Zairens bazaka basi mo malamba ba kulamba ba ba kobatela mobali yo jole kisa na otana wa pamba tan kende kuna ozwa vi abina yoka na ngai me na kipa penza tena bi aya ya ngai na za deja na esika wape sika ngolo besika wape sika. Oye siko zo bandako. Ndako neza ba depo ya bato. Eza ba magazin sika bato ba chaka biloko. Imaginez vous un peu. Pardon, bato ta kongo. Oh, vous partez où? Nde siko yo. Alobit non, akoma ki. Pardon, vous l'aime sanga. Akoma ki. Complexe. Et puis ya na yele solo ke kamarade ya mobali na ye. Azaye kolinga mwasi azairans azoluka mwasi azairans pourquoi parce que basi ba congolais ou ba benga ba azairans na Angola bango ba yeba ko batela mobali ba yeba ko s'occuper na mobali ba yebaka ali petit ya mutuku na vie sali mobali ana salaka azana mbongo aza véhiculer awe lo homo kote alobi la championne vraiment na oyebi sa yo baninga mabe bazo bebi sa air moko basunga kati nazalaka na likanisite ke un jour ngana ko sala buzoba. Ya wana aya lelo ya lobi soka ye wenze mbali nga zong sela kingabu apesa kingabu omona pe mona zwile msu 500 kwanza atike liyo azwile msu mwa 300 atike liyo donc ala ki singa vama ke ye azana vie ya malamu la championa par rapport ya bote nde nzamba ke la mwasi alobi na boy na ngate hein mwasi nyoso za mwasi na ndenge na ye me nga mo pena so na fandi na mitali pena labi e nga bibishi penza mwana musonge nzamba ke la ngai nzambe akelanga a part ça aussi la championa donc yo moko ye bikaka ba invitation ya mibali kili mena fanda ki na mobali na ngai papa bana na ngato fanda ki mutu penze komi penda ko baluka na mela masangate ya ye tanga yoko tala nga wana oh na pesa na sombelo gazozo ba bengi secret oh nga na mela secrete sombela nga kuka basombi pe masanga bache wana eh mela na yo olo mwano ba susi ba ndeko ba mboka o ba panga ba misiko boya komela mulangi moko mibale misato la petit vient manger akoma kosani komela masanga lokola mela ki mwa debute bo bi muta mela kate mukola meli ali boso esali e penza mwa boyi tango mobala ye na pokwa asuku mae
Nan denge ya za mwasi ya ya ba 500 kwanza te ya za mwasi ya niveau na ete ya za mwasa niveau na ete ya za mwasa ba konzi mobala otala eka bila champion obita ozoyo ka ernyo soto ozoyo ka ke yo bongi na bobongi na bobundu bo bandi pe ko kwari yango si na komi ko yako bima na camarade ya ya quartier wana camarade ya mobala ya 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 quartier to koma ko bima nzoka mutango azalaki ne na mwasi ne nga moyena yeba ezate si to bima ki to kutana ki quelque part to pesan pe rendez-vous rencontre liboso to kendaki na nini to mataki nini au podium te deuxième rencontre to ko mata podium ba le beta mi makamnyo so vraiment donc to koma ki penza bolingo confirmé donc nga penza moto e pelinga i moto donc ce mobala lobi na lingi suko yo kate pourquoi parce que azali mobali ya niveau na ngai ti mukolo moko to bima to bima to ye to bima penda mukomoko bimisha bima na kamaraja ya mobali ya yaya quartier ba bimi ba ke biyenga tak ba ke biyenga sali ke er le kaki abosa ni kaza mo sali bana abosa ni katika ki bana abosa ni peke alamba ki te tanga zongi mobali a beti nkuba a beti nkuba beti nkuba siko na kanda wana a profiter pa sali nini akimi akimi e pa ya yaya a quartier mbala na ye libosa cha makolo e pa ya yaya ngo ya quartier yango wana ki no ngaye e bebelinga benge na telephone ngaye benge e bebelinga na zozo taxi moto na koma esika lo pourquoi parce que mobali nga betinga abengani nga na ndako ye pe la fille asala ki na chouette pourquoi parce que basala ki sorti bango nyonso to ye na mobali na ye na kamaraja mobali na ye nzoka nde tangu la fille bibisha ke ina ndako ya ya quartier esika nda ko fanda ndako ngo pe ya malunga te ya bila champion nda ko pe ya malunga te ba vantara bande ko tiela ngai par rapport image nga na misale la kiye na ndomo ane klem sous ke chateau bente immeuble moko boy mais na komi langa pe kuna ezala nka banda ko to foute la kaka ezala ina nka banda ko moko normal mais ezala ki na mwa ya mwa parking sika mobala ando ko tsa mutuka ezala ngoba mapango ya normal ba mapango normal ezala pete lo pango ye moko te ezala ki ba mapango na trois locataires na biya ya beta kali solo ba tota Congo ba yoka bi oui tango ba nanga beti ngai abengani ngai na kei ko senga lisungi epai ya ya wana abombi abitango pa komi azotala tala mobali azalaki te na tunya bi oh sikoyo bongo mobali no kasabia wate ya ke pa mwasi na ye ayebi seki ete ke ye azali biro ayebi seki ete ke nga nde nazalaka nazalaka première dame te ye ba masola nde kobeta se comme si penza kutana na mobali ya ye moko etu oh bibisha kamwe kame loko ezaki butu basala nini balali na tongo bala mukaboe aura er nyoso agwa nzoka la fille asala nini atekaka mai atekaka ba neti ba saint glace atekaka secret ba obenga gelado bazobenga gazoza bazobenga agwa oh abi awe zande bo donc er nyosto bazotungisa mona ba yeba pesi mai po mwana mwasi wana ya quartier ya lingwala atekaka mai atekaka saint glace atekaka pe secret na masanga he la fille bibi salobi abi la champion abi eh bongo yo mosa mutambongo yo mtu mubali na yo mbongo loko pamba yo mtaza cadre na société ozote kama ozote na ndenge nini abi la champion na fandi ka lokola kizengi na komi kutana bi wawa match za vraiment malamu ti yaya wana nzoka azali na ye soki kantem biro ya mobali na ye mobala ya kakaka babimi ubenta ye na moye loko moka zongi ndenge wana kaka na bi na sa mutema yaya na komolo banzambe na ngai na baby si libala na ngai abi ba fandi boye ba komi na pokwa ba kakaka pim pim fongo la porte abre sa porte qui fongo la porte oh abi maman bi pe bangole baza kempe na moi impolitesse na bango ba vrai chungu penza toujours ba teke ba oh lem sou ba kenda ko changer na cela tete ay ba vrai chungu baza na moi impolitesse na bango donc baza ka trop sec na maloba abi mobali ne aye maman mobala ye na telma ki na zo beta porte banda kala na ndenge ni fongo li porte te bo eto abi to yo ka kite ba fongo li porte et tout mobala ye a koti ba servir ye a manger et tout allier afin de ka mukie la championne ngai moko omundenge zalaka la fille a lobi bibisha lobi omundenge zalaka salon
hein, na moi véranda. Siko véranda bo siko ndako na bangi zaki na moi mupandi. Et sika ya bande ko fanda na chambre bana. Azo tala ka bango. Abila champion na nzamba zo mona nga mobali abato atika la ko pesa ta 100 kwanza te. Et pas yaya ya quartier wana. Parce que nga na nde ko mono. Moni donc ozo lingo tala ndenge ni moninga vivaka, hein, na simarido na fandi na nga na zo tala yendenge afanda mobali na ye ndenga servie biloka lobi mobali abato la champion atika la ko pesa mbongo te. Atika la ko tika mbongo te ndenge za la kete mbongo ya lobi ko lia abi atika la ko tika te ba fandi ba sisko solo ba sisko solo ba sali nini ba kei mobali azongi afanda ki wana meme ata ba 2 heures de temps mobali sani alaki azongi tango mobali abimi azimu to kana demare a kei ale yoka siko ya wana yena bibish abi moni na zo yebisa okay kuna vie zate ozo chacha ba nini ba fiera pam pam ozo boya yaka otala omoni elo omoka tena kimia tambangu te 20 000 kwanza alo bitangu kaka yebi singa ndengo wana na yebike nabi yaya oya linga tanga nere nga moko na moni na tika liko mona te sika mobali ya pesi mbongo te la champion na koyuko jire na mtu abana na ngai me abengi ngai tango mobali ya kei soke zaba bilo bambongo na teka ka masanga soke ya teka ka basengla soke wa teka ka bamai nga na oto yebite akangisi angwe sali 20 000 kwanza zolo balanga ke mobali nde mtu apesi mbongo wana njoka mobali ya tika liko tiki le mbongo te na kompana biki yaya oyo azo sala ngai baje ya oyo azalo kutani nga sanini a perdre a bebisa libala na ngai nde sikwa afandi kaka lokwa azoba azotala yi sikwa komu kutuna bisiko yo ozonga mkonyu poka paske mobali na ngai alinganga penza na bakamaradi te pona boye pona boye pona boye abila champion na fanda ki 3 jours e pa yaya quartier na 3 jours wana na 3 jours wana zarana leki na emususu eh moi jeune fille na ye moko soka kei wenze mama apesa ki 1200 kwanza akende wenze 1200 kwanza tozali 7 personnes bana na ye baleki na ina ye moko na ngai 8 donc wenza 8 personnes ndeko wana pesi leki na ye 1200 kwanza kendele wenze metangu ya yaka epela ngai kuna na wenze kosalela nga vanta ba ke mobali na pesa ke 5000 kwanza abila champion na fanda na ndako na ye pa na 3 jours biloko moko malonga to lia isate liboso to lia ki ngai ngai mbala se to lia matembele na ba kote. Troisième jour, il y a Soso. Donc, il y a 1000, 1200, 1500. Il y a bien on a obéta c'était l'okuta ya basi basi bazana l'okuta maman a consaliso loko moko bo juste kaka ke yo kanisi makambozo ye biso ezaya solo nzoka l'okuta femme mère elle main. Talande koyo azo ya kosala ya muninga vanta ko mbali ya pesa ka ba 5000 kwanza kwa sala nini oyo asala wenze 5000 kwanza iza na valeur ya ba $15 nzoka tango muninga baswena mobali na epoka parce que abimaki na boto ye tanga ke ko fanda siko na nda kwa mwana mwasi wana amoni realite ke iza na ba 5000 kwanza te akenda ka wenze na ba 1200 zosala na ba neti ba valeur ya même pas $5. Et ça la même pas $5. Ndazo ke nango wins. Abi na fa na mi moni zo banabi ke vraiment yaya openza monenga mobobe na ye ya kokosa. Yango toza koloba. La comparaison n'est pas raison. Mokilu ezana ndenge nango. Yo zo lobobe ke Perico yo la championne salaki yo ebitele msusu pruko o la championne yemoko amisaleli yango lemsu yo pona kosomba ngwe kokutyo basa 50 euros ngamo kona sali ngwe kokutenga moins de 50 euros pour kana osomba ka asuki tu vois alors yo kobanda kokufa ngai nasala ba perikite ngai boye boye tout non la comparaison n'est pas raison il faut que se contempler na oyo sana ngo le reste nzamba yebi tala moninga mwasi ake kosala tina kinduma na ndako na ye libala pourquoi parce que akomaki ko se sentir complexé liboso yane ya quartier tanga zo ya wenze kotala ye azo bongama bino mobo bi bakinwa hein na li ko paraître il faut mona ngai ke ngande na zoa vinjo ke lokote ye kutu na passe na ye mazala ki première dame mais ye na mo ba 5000 kwanza na azala ki bureau mobala lala na ndako te ayaka kaka basolo ya li akei akoti si moninga na erreur likolo ya nini lokuta ba mama basi bazana lokuta ba jeune fille na biso basi bazaka na lokuta ok sika tana matanga tawa pozoyoka ongai mwa ne mutukutu
mobile nangai abengseli ngai leki nanga na kini aye ale yo peso ko kei kuna baninga kutu bazobengsela ka basi na bango bandeko yaya eloni la sike yenda sali yango eloko ni la sike yenda bengisi mwasi nde kwa mwasi na ye. Faut faire attention, il faut faire attention. Le kuta e koma nango lokola manteka lipo fe donc il somba lipa manteka ofele. Et là, quand on a été mouton, pour mon akébo, mon amoune, n'a pas eu de yo, ce qu'on a pardon. Ce qu'on a maîtrisé, au coup, on a eu sa moto, na a eu un peu parce que, au yoki di solo, moko boye, mobile n'a sombele bijou, mobile n'a salé boye, mobile n'a sombele moutouka, mobile n'a zon si boye. A tous en Afrique, à tous en poto. Yo, il faut contribuer. Ce n'est pas seulement qu'il y a l'homme de faire quoi, de travailler. Non. To koutani, donc, ils ont des visions, non? Ils ont battu balé, des destins, des koutani. Il faut éganga. Cela veut dire, moi, je dois bosser. Mon homme aussi doit bosser pour faire quoi? Pour un avancement, il y a le bas. Comment toi, tu peux croiser les mains juste pour que mon ninga, na yo, moi, no, zali, mon bali, na yo, à ça, la pour la famille, na yo, à ça, la pour la bonne, na yo. To boite, nous sommes des Africains. Souvent, ils ont la mon bali, fois, la mère. Wane za ki na batanga ba kokombole, wane za batanga ba mama walo, ba mama moto, ba mama lombe. Donc na tanga ba mama na biso. Mena na ba siècle hôtel. Mena na ba siècle hôtel. Comment ko vu ko paniquer et loko ka likolo ya 5000 kwanza. Oui, c'est vrai, la foi veut de ce qu'on attend. Bibi salobi a bi mama na ngala championne. Ezala ki mikolo presque nyonso. Suki moninga mo sa yo zota lobi nzambe na nganga kutu na za kitoko. Na za pe na njota bien. Est-ce nga na o mérité mobali ya malamu te par rapport ya mobali oyo. Vraiment to kutani mbala sima. Bolanda deuxième suite nango pourquoi parce que ça tellement mulayi moyen na sala ka vidéo moko pona histoire o ya lokuta ya basi ezalité nde konanga so zolanda vidéo partager vidéo na ba jeune marié na biso bana biso ya ba 21 na ba 20 o bazo kuta na makambo belé na libala likolo ya babiyo kayoka nga mobali na ngai aso kipaka na ndako nga mobali na ngai ezaya yo. Et ça, yo, yangaza na ndenge na kozala. Tika ngana zala ndenge wana epi kumisa nzambe na ba différence. To kumisa nzambe, to pambola nzambe. Ya na ba différence, ba différence comportement ya mibali na biso. La comparaison n'est pas raison. Ya yo aza ya yo yangaza yanga. Pourquoi yo linga ke yanga koma lokwa ya yo. Vraiment lokuta ya basi. Et celle de sorte ke ndeko na biso bibish. Akendo ko linga. Akendo ko sa ni ko tambola. Asala ki ndumba na ndaka libala likolo ya ya na ya quartier masolo andai ko betela ye. Vraiment partager, aimer, s'abonner massivement na chaîne na bino préféré Dikina TV. Merci beaucoup na madame Kahodi, mama sociale. Merci beaucoup na femme de l'XR, madame Oni Odimba, 6 fois, maman. Un grand merci aussi à mon vieux Benz Benzula, Moutouka Yatsalo, 4x4, double pression. Vraiment merci à vous et merci à vous aussi également, à mes abonnés. Vous êtes ma fierté, vous êtes ma force, vous êtes mon tout. Des gros coucou à vous. Tokutani Mbalasima pour la deuxième partie, il y a Histoire Nabiso, Lokuta Yabasi. À la prochaine, c'était bel et bien la vôtre. Dikina Donekanda, au nom de Tela, Kema Fumbe. Bye bye.